Naza Congolais, Naza Congolais, Boloba Nyoso Bokoki Koloba, Bofinga Ndenge Bokoki Kofinga, Bokritike Ndenge Bokritikaka, Nazo Senga Oseku, Oseku, Mokanini Olokure Zanga Lokola Capitale Kia Congo. Kongola komo nyokwa mana mboka na yepona nini. Ata bino moko. Soki tolobi bolingi tolobate. Bapeki saka mutu asekate. Bapeki saka pe mutu kolobate. Soko lingi tolobate bo sala makamwa malamu. Soki boso sala ya mabe. Ata bo tsebi somendo kito koloba. Botala ndenge na za salite posa kobima me na kobima na kolata ni parce que couleur za la kate na kobima na kolata ni parce que to komo lata bilamba chifone ata bino moko tozala ba recho me to komo lambe la mbambola tozala ba recho to komo lambe la mbambola tozala ba fer a repasser me to tambola kabila ma chifone bale ba bebe ba koma kobota mana ba infection. Bébé, soki a botami ba souko la ke la mana e la souka ko repase. Koura la mbo kwe za la kalisu sou te. Ba bébé ba komo la kabila masa ko repase. To sali ninye. To zo deklare ba douana bi solo kola ba kongole. Ba konti poukwa bo zanga mawa. Ba konti poukwa bo zamu tema ya mabe. Peplo ya sali bino nini. Bo kenda kaba poto. Bo yebi mo kirimo bimba. Eske pasa koura obi so to zanango. Na bamboka mususu eza kabongo. Tala ba recho. E koma kobota ba mpese. Ba recho e koma bota ba mpese. To koma lambe la bambabola. Ba chargeur ba telefone. To koma kotambo anango la ba poshi. To sali nini. Mboka mobimbe koma makelele. Ya ba groupe elektrogène. Kureza la kalisusu te. Chef ya gouvernement. Son excellence. Samba Lukonde papa. Na yebi musala na yo. Nyo so yo sala na jekamine. Vande sa gouvernement no papa. Oya zoni nga kosa la vizyo a chef de l'état te. Alongwa. Alongwa. Bo yebi sabiso verite. Sine le zaka ya batu mususu te zaka ya biso. Bamboko biso tope sa kakura kure kenda kate. Bamboko biso tope sa kakura kure kenda kate. Mendenge ni namboka la biso to vivre sans kura. Na prenwa kure kenda kate. Na braze kenda kate. Na Afrique disi le kenda kate. Na Gabwe kenda kate. Na ni bota deja sine la longwa e. Alongwa.